Bonjour Banamboka balandi émission na biso yo Autopsie ya Mboka na chaîne na biso ya New Libre Débat TV. Te ko pesa bino mbote bisika nyoso bozali na mikili ya Amerika, mikili ya Asia ya Oceania, ya Afrika mobima mbote na bino bisika nyoso bozali pe longonya na bato nyoso tu oyo basepela ki kolanda qualification na biso na équipe nationale na biso, équipe nationale na biso oyo esale sengo oyo lakisi bato ke mboka soki kabami na maboko ya Nzambe, mboka wana ekomaka mboka ya miracle, mboka ya esengo. Esengo mingi félicitations na mwana mboka tata mokonzi tango azoki bonga na eloko ya liboso asalaki akokaba mboka na maboko ya Nzambe. Ndenge misu basala akokaba mboka na maboko ya primakuria ya diabulu ya salaki boete ya kabaki mboka na maboko ya Nzambe yango za komona babitumba makama mike ezali kosila te ekosila po Nzambe babundisaka ete na suka alongaka Léopard. Félicitations 3 buts à 1 bazali komene biso ti mi-temps 3-1-0 toyo ko renverser match. C'est ça un pays de dons de Dieu. Félicitations na ba Léopard na biso nyonso tout esika bazali na première citoyen congolais mwana mboka Félix Tshisekedi o azaki 12e joueur na kati ya terrain azako beta na bango de apesi biso victoire wana. Toke mbangu na makambo oyo bozali koyoka bino moko makambo ya Chwapa pour Christ organisé par mwana mboka Guy Luando Mboyo. Le ministre Guy Luando Mboyo azali ministre en relation avec le parlement, azali ministre bandaka vina mobimba na CFMC lokola mwana Nzambe asaza mondimi ya chapelle de vainqueur ayebi litomba ya Nzambe atali bomo ya moto na vie oyo leki Nzambe ezali te. Yango amoni Chwapa eza kokangama, trop de conflits, trop de discussions inutiles. Abengi bango nyonso tu bomona ki bino moto kochela bino na bilili ndenge simba mina Willy Bakonga tokomona na bino moko na bilili ndenge bafukami ye na Pancras Bongo na Willy Bakonga nde esengo mingi ezalaka boye ntango mboka ekabami alandi ebele kola tata président le bitin ngala osala mosala bandaka na mboka oyo Nzambe apesinga yango apesinga ti Chwapa nakende kokaba Chwapa na maboko ya Yesu nde momone sika kende kokaba Chwapa na maboko ya Yesu akaba Chwapa na maboko ya Nzambe albi na bonzeli Nzambe mboka o bakendaki elongo bango nyonso tu ezalaki esengo mingi ndeko mona bana ya Chwapa basangani pe basala ya Nzambe nyonso bakende kuna babeti batei maloba basali délivrance mboka bokomona pasteur Kankenza, pasteur Jibaya Mampia, pasteur prophète Neema basala Nzambe nyonso tuna ba artiste musicien bakende koyemba kuna pona kokangola mboka gouverneur de province pasalaki oya pe prière bokotala yango nyonso tu eloko nini elekaki po mboka so bakabengo na maboko ya Nzambe ngala zala mingi ya koloba te video ya kopesa bino eloko wana nyonso tu ndenge elekaki yango conseil na kopesa na bato awa réconciliation esalami mwana mboka Guy Luando oyebi ke diable abundisaka réconciliation atanga na yeko peso sango ya moto ya mabe dobane ndeko na ngai toso salaki réconciliation so mtaza ko mabe etali na Nzambe ponga na kamimboka na maboko ya Nzambe moto nyonso tu po osengi kimia oluki kimia po ezalaki oleka boye Luando na kangi biso misala mutazo te Luando na kangi biso mutale ka sénateur te Luando na botoli biso eloko boye te Luando na sali siko Luando yona bibo ngai ngani na fungoli nzela ndenge zaka pole po zaka banazo kosa na memeli bino Nzambe moto amemaka Nzambe akomaka esclave ya bato bakotuka yo bakofinga yo bakoloba ya koleka po silika mais yo memi mokumba wana omemeli bato Nzambe yebaka omemi mpe bitumba na vie na yo kokangola mboko ezalaki ya kokangama ezali facile te mais ezalaka facile na Nzambe lokolo yo tie eliki omemi yango na Nzambe Nzambe akangola mboka wana selon ndenge otie makanisi na yo au nom de Jésus. Cameraman na kotia biso bilili botala ndenge lekaki na ba milulu na makambo nyonso tu ndenge lekaki na Chwapa mobimba. Félicitations population atondaki population kedeko kozela mbongo tiki ya 5000 francs te basomba moto te population akendaki pona likambo ya église likambo ya
liloba ya nzambe likambo ya conflit si la bana ya boyende balongwa na kanda boye na boye mwana mboka Boseko tape ne sika atikalaki ne sika ayepa atindaki maloba na base na ya IDPS botonda kuna po ezali kama nzambe po yepe Boseko ta azali mondimi ya CFMC ya mama Olangi ayebi valeur ya liloba nzambe ndenge ezalaka nde omonaki bato nyonso to basanganaki iyo ya bato nyonso etikaki obe iyo okotala na bilili cameraman na kotiela biso botala ndenge elikaki bilulu nyonso tu bokosepela nango. Tokei mbangu na makambo oyo etali mwana mboka José Makila alobi boba na mokonzi na bino ate o débauché ngai Makila alobi mokonzi atika ko débauché. Soyons un peu sérieux dans la vie. Si Makila est originaire de l'espace Grand Équateur, il y a des Équatoriens plus intelligents que lui, des Équatoriens plus valables que lui qui travaillent avec Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi ne travaille pas avec les gens qui ont la trahison. Il était incapable. Makila incapable à Kolobake. Nani ateki nana zako bundisa Congo pa le Rwanda. Nous sommes agressés. C'est une très bonne question. Pourquoi nous ne déclarons pas la guerre vis-à-vis de ce pays? Quel est le pays qui agresse la RDC? Vous posez une question, moi je vous en pose une. Non, Claire, quel est le pays qui agresse la RDC aujourd'hui? Si vous savez que nous sommes agressés, qu'est-ce qui nous manque pour pouvoir nous battre contre ce pays? Ce n'est pas à moi qu'il faut poser cette question. Moi, je pose la question, s'il vous plaît. Oui. S'il vous plaît. Oui. Vous avez demandé qu'on vous laisse expliquer. Je voudrais que vous répondiez clairement à ma question. Et je veux vous répondre. Nous sommes aujourd'hui fin octobre 2025. Ouais. Tous les rapports des Nations Unies faisant foi. Quel est le pays qui agresse la RDC aujourd'hui? Si vous me dites que tous les rapports des Nations Unies faisant foi, qu'est-ce que les Nations Unies attendent pour condamner très clairement le Rwanda? Ça a été fait. Ça a été fait. Mais répondez à ma question. Pourquoi vous posez une autre question? Pourquoi ça vous met mal à l'aise? Ça ne me met pas. Mais répondez à ma question. Abangi. Bokomona Makila incapable à Kolobake. Nani azako bundisa Congo, Rwanda abangi. Yango wana boyoka parcours politique à Makila na parcours na ye. Oh, mwana mboka Félix Tshisekedi azata na tina kocha makanisi ne pa ya mutu kola José Makila te. Tozako benga ya Kinshasa kala ya José Ngwaka. Ya José Ngwaka aka changer de monnaie ya ba faux dollar na ba faux CFA na Bichingo bidana le château. Ya José Ngwaka. Ya José Ngwaka akimi gemena. Noko na lubi kwa bagafe eleke ebele yaka Kinshasa oya kosala mosala mayele zake kosala mosala te. Noko na papa Jano Bemba. Ya José Ngwaka kokoka mosala te akena changer de monnaie akomi kosala makamba ba frappe ya kosala ka ba faux dollar na biloko ebele selon bato bayeli biso eloko nyonso to. Ya José Ngwaka yemoko. Ya José Ngwaka auteur ya babi ebele. Papa Jano Bemba, paix à son âme, notre patriarche à Grand Équateur, a koufa na souci à Papa José Ngwaka. José Ngwaka Makila, alias José Makila, alias José Ngwaka, a escroqué mbongo, alobi pesa mbongo ma miloto msamwana na prison, a sala yangote. Papa wana a koufi.
Première dame na ye azali vivante azali awa. Soki nga na kosi boyo tuna sango. Première dame na ye na boyo kotanga kombo po mama azali, mama ya yebani, mama ya bwanya oyo aza juriste ya José Ngwaka sala papa bemba mabe. Ya José Ngwaka mutu bakangi oyo batie na prison, cousin na ye mwana ya tata, mwana ya noko na ye propre. Akamati Jean-Pierre Bemba livré ye pa ya Kabila. Akamati Jean-Pierre Bemba livré ye pa ya na l'état, na justice à l'état. Jean-Pierre Bemba kena kobeta 10 ans moto ateka ye mingi cousin na ye. Botala moto ko José Ngwaka lelo bi ba recruter ye. Aleka ministre ITPR, aleka ministre transport, aleka partout na ba OVD, mutu ya ba bina ba détournement ya mawa. Botuna OBK et ba problème pour na José Ngwaka. Population congolaise, moi d'abord Félix Tshisekedi na ta mokolomo ta tindi ba que de débaucher José Ngwaka po ya José Ngwaka part kozala infirmier AD ndeto kozala na posani na kaya tonga abeti moto eloko mosusu na moto ezalaka na ya José Ngwaka ta part ba aussi ba liqueur na trahison d'escroquerie sala papa Bemba ya José Ngwaka eloko ezali te boto kwa mutu na bino mwana boka Félix Tshisekedi na besoin ya José Ngwaka te po mutu a trahir peuple a trahir nation ya kokozwa ye te to kaimbango na makambo oyo ezali koleka awa na procès le procès à le 25 na procès à Oasis 2 na ministère de la défense moi na mboka Guy David à ministère nous c'est chimba les belé procès mais moi na mboka Guy David selon ba sanguna yoka qui c'est un éminent juriste oyo azali juriste malamu oyo ayebi droit moto ayebi droit akosala bêtise ya boite akolinga jamais bazala sécher na procès bayaka te donc ils seront condamnés par défaut et jugement ekobima po ba sécher balebele procès il s'en fout mais nayebi ko zali juriste moi na mboka Guy David ko kamata makambo mosusu ya mabe ya passé te o hérité yango pobo ya justice bino moko de baza ba kolomboka kobo ya justice kozala mabe makasi yango wana procès wana le kitoko ba soldat ba réclamer ki ba droit na bango po ba se ba tekala ki ba tubanda ko po ba tubazonga na ba droit na bango l'état andimi justice na biso sala musala to na confiance en justice ba tubaza na confiance justice po makamone koleka bien cité Oasis de ekozonga ba tubatonga ki kuna illégalement na absence ya bato bazwaki bango moko ba ko perdre mbongo na bango tokembango na makambo itali passeport ya Delice Sanga bakangi yango na aéroport Anjili oui Delice Sanga ko kimate oza na convocation na cour ya cassation yo lobaki yo elombe babetaki yo masasi oza na ozokende ko au trouble ordre public bayebisi ba se Sanga bokende na elo bokosala na stade ya Asosa bosala kuna na moi ministre wana bosala moi meeting na bino boy bandeni ya kosala bango ba dévier bakende na institution eza lokola tozokebisa bato mosusu ba se Sanga bazokosa bino azana mwasi na poto azana bana na poto azokende kopeme pa bana ne po ebisa Kagame tala musala na salaki bato ya tikeli ti le 8 abatia na kokufa na ba masasi ba si ba interdire bino même ata uzana maison blanche même aux autres na Élysée kuna mutaka nokota na Élysée ngulu akozala te po ezala ka zone moko sécurisée zone sécurisée yo ke ko sala trouble oke ko beta masasi oke ko sala tout pour que na ba machette ba masasi moko sike balinga bomba bino ba sala bino mabe vous serez aux arrêts bosala testament libéra po ezali zone moko rouge na zone rouge il faut qu'on défendre comme Kagame ça continue infiltrer abuza ko ndeni boko atteindre parler de la nation po bo kipango na masasi bo to koti na nzira ya mai na nzira ya mokili basi ba yebi plan na bino to yebi ke bozoko milengire na Kinshasa misu batami misu azota na nzira ya mai misu azota na nzira ya mokili mais faites très attention là je vous dans un sabino que ekozala dégâts sur dégâts bapa bakabote passeport na ye akende ko répondre na cour à cassation pour ezali facilité ya ko soulever bateau pe après bokimi est-ce que Congolais aza normal akolinga soulever bateau obengana muto aza en plein mandat na ye pour osala plaisir na Kagame amoni ke yo bengani ye o créer infiltration, créer soulèvement pour les militaires, sa régime. C'est que vous travaillez pour Kagame, allez répondre à l'acte. C'est Sanga. Qui allez bien de Bakangi, qui est la cour de cassation,
kende na parquet général ya cour de cassation osamba oloba biloko oyo salaki obo devient vous aux appels juristes bien formés. Or quand tu étais ministre à plan, il fallait savoir plan madame pour permettre de donner à quoi qui ba hôpital belé madame au sur eu problème au que ne se faire soigner des belges salaka na tango na tonga kama zone de santé surtout madame tango iboko abeli ba soigner. C'est ça ga omi kosi boloko ezali pembeni na yo so kota makala tondolo po na insurrection oyo salaki. Yango wana boyeba ke mokolo ya match ezalaki somo. Mokolo ya match ezalaki nde sombele suka bisanga na Goma. Bango pe bazana le Goma, Lumumba vert, monte be Lumumba Goma. Cameraman tshela biso na bilili batano estre wana Lumumba Goma ndenge atomboli mosapi. Na ndenge baza ko botola ba jeune ba drapeau ya RDC, ba drapeau baza ko kumisa mwana mboka fachi botala yango. Yango wana toke yebisa bino na bilili ke mboka ekabwanaka te. Mboka ezalaka mboka moko pe mboka ekabwanaka te. Mboka ezali mboka moko pe mboka etikala kaka mboka moko. Kongo ekozala jamais ya kokabwana. Kongo ekozala kaka ya malamu. Oyo nyonso to achela mutuna eki marche le 8 akokende etaliye misala testament libela tango zokende kengana kia marche le 8 est-ce que na kozonga famille boye bakena kenda ki boye o misala testament na yo libela tozali kopesa bino basango ke boye bake le para kobeta match na ye na Angleterre et kozala mercredi na 17h bana mboka ba Congolais boye bake toko gagner poser sengo na biso tokoleka na 8e de finale ezalaka boyena Portugal tozalaka kobanga Portugal mais modèle to tambusaki ndembo eza modèle oyo Maroc atambusi ndembo oyo Égypte atambusi ndembo oyo ba Sénégalais batambusi ndembo vive l'Afrique a se comporté bien l'Afrique a lakisi mokilike yazali équipe makasi imaginez-vous que dans l'équipe voilà surtout sur 10 to keneka 9 baleki moka ko ça veut dire tuza makasi to ikampiko na makambo wana bona na makambo mwana mboka makilate mutu moko taza ko débaucher pas ali moto salité pe moto ya makambo ebele. Félicitations na mwana mboka Tony Chiku parti politique na ADESCO et le bimi na tête ba parti politique nyo sur le mieux implanté na RDC na libanda mboka bokola na bino moko to tshela bino bilili ya extrait ya sondage wana bokola na bino moko na ba extrait mwana mboka Lukusa. Félicitations Martin Lukusa azali ko sala mosalo mobala salaka o tata mokonzi apesaki la vision na ye très oyo ezalaki très urbain ezali ko longwa gare centrale Tinjili ezongi bayaka mosala na Njili bayaka na ba retard po bapesa raison ya embouteillage eza surtout po très wana ezongi ata yo zokende na avion oloboke de voyage na poto zwa train soko komi na aéroport kofanda na ba 17h sans embouteillage okoti ofandi oziri ngongane ko kapo kende très ali propre bakotia ba cabine VIP bakotia ba cabine ya classe batuba ba déjeuner bakozana kati pour permettre bino bokende bozonga. Merci pour na lelo to suki wana.